bomaka muse libulu oyo eza libulu ya terrasse o babongisa pour que maye cholaka mais ba rwandais ba ye ba ko inflige ba s'infliger koto yo ndeko koma ndaku na bango kana bango bavandaka koto yo eza libulu e matiti na ebimi na kati ya palais de marbre lere ebimi na kati ya palais de marbre nde bisika bango ba sala base bango ba sala bandaku na bango bavandaka balalaka makamo na bango nyoso elekela bango ka kuna alors tozo kamwa komona makamo modelo oyo tisikoyo memba konzi oba yakiawa bango nyoso bazali susu te bapanzani bo tolo ba nini tolo ba te seka gouvernement eza complice sogeza la makamo moto awa na ba police. Attendez. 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 Attendez.
Ah, les gars. Awa tozan la palais de marbre bisika babomaka muse libulu oyo eza libulu ya terrasse o babongisa pour que maye cholaka mais ba rwandais ba ye ba s'infliger kotoyo nde ekoma ndaku na bango kana bango bavandaka kotoyo eza libulu e matiti na ebimira kati ya palais de marbre lere ebimira kati ya palais de marbre nde bisika bango ba sala base bango ba sala banda kuna bango bavandaka balalaka makamo na bango nyoso elekela bango ka kuna alors tozo kamwa komona makamo modelo oyo sikoyo memba konzi oba yakiawa bango nyoso bazali susu te ba panzani bo tolo ba nini tolo ba te seka gouvernement eza complice sogeza la makama moto awa na ba police ba tete zaka me awa sikoyo makama ba rwandais yango na kati ya quartier présidentiel ne to zaboye tala makama ngone ngezo salema merci bango ya mulai penza na koloba a Solobi. Solobi. Na telemi pe lisusu na simbi porte za ikolo kuna. Siko kuna ezo senga bakonzi bango moko baye kozwa intervention na bango. Balandelango. Baye bake nini eza kuna na porte. Pona biso tosali ya biso musala to panzeli bango baya nanu. Baza ba monta biso neti ngai na yakia depuis 8 ans na saka ka. Na jua general ayo ata 50 fois tikeli mututo. Tozana susi ya mboka pona mboka na biso ende yekende liboso. Baya bango moko ba intervention baye ba ke nini esawa. Ba militaire baso banga kokota na kasi tozana ba soda ba munga bazao ba colonel ba policier bazao. Bazo sala na bango le kote tozo kama nini tozo ketete biko ya makasi etikali muke tozo kanzela kala tepe gouvernement po to komo le ko president ye moko yao po solution monan pambate ou bien gouverneur ayao biso to sila na nay so gouverneur aye to kota na etiko to to ke lakisa ye musala biso tozo sala koto merci Il
Position est à connaître.